Mwasi so aboyi mobali alukaka yeba soki azosouffrir, ocomprend? Na cede, na cede na ngai. Soki Yesu abimisaka pupu me ngo azalaka premier tour, motu to atondi mpo bulu ya Yesu ngo aza awa, tonga to osisango te. So parle, olingi oloba nini? Na mutu yaya. Après Yesu kutu lere bato mekwisa bo metuba Yesu toa na nzala, Yesu ayebisi bango boza na nini na nini? Balakisaki mapa na thomson. Yesu abandi obimisa mapa na thomson, mapa na thomson. Esali soki 90 heures du temps, bato baotonda kaka te mpo ezalaki mapa na thomson. Tala. Toza na yo awa, tozosolola. Nakalakatala bino. Baluka nde tozalaki. Kiti yango ebaluka mabe, kiti ebaluka mabe, ngati. Zala yoko yaya. Yes, nakomi ya ndeni, bobendanga kuna papa, nakosede te. Bobendanga nazonga kuna be muputuka kuna. Yesu na ngai. Okisa posa na oyeba na biso. Tere te tere te. Esika esprit mabidi. Nakosede te yaya moke ya kala, mwana mobali ke mwana mobali. Ah, masiya. Benga yo. Ah, Yesu sunga ngai. Toza na ntango ya 2000 mama. Abasa ya 2000, abasaka ya 2000 mama, betike famille. Tosola te, betike binemi mpona kote nini ngai na enregistrement mapuipui. Mabide bobenga oyo akombo na nga te, mabide bobenga oyo bino boza yango na nzoto. Ya kombo na yo. Ya kombo na yo. Makambo tosololi etake bacamarade. Tosololi te. Biso te. Olobi. Mabidi olie biloko. Chama alia. Olia. Mabidi, yo so olie biloko. Nde tosola okolia te. Seke tokopeke yo mpena kosakala. Ova kimia, mabidi so alie biloko oyo seke mpenza. Eva na confiance na munu mwasi ebesa na fufu. Jamais. Dongo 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 na tomzo na otumba na pupa semoule nga na sede nango sia. Ah papa. Seke na zoba. Seke na zoba. Olia te, pesa ye kasi. Yo alingi osimbela yango nini? Yo na camarade nanga mpo charisme, charisme ko yaya. Yo nde ezala na charisme. Oya otumba, ozala ba mama so otumba kitoko wana na likofi pembeni, alia nanga te. Ata obondeli nga na kolia te, monabi na kolia te. Obondelanga mpo na nini? Ozobondelanga mpo na nini? Kasi mpo na nini? Yo kasi bayanga nde nafandi boye ka mobali ya lèvre rose mabidi. Ngai nadodi mpe supu boye po etianga mwa huile, natie boye nakati mpe fufu na oseke na zoba penako. Ngai so nakati fufu na oseke na zoba, nazwi mpe tamsa na otumba, nabandi kota angle, nadodi na piment me badondon natie nasala yango te. Bo wana ozosala nini? Nakosala yango te. Wana sikoyo ozosala nini? Na mobali ya charisme. Bo wana ozosala nini?